Nini? Nzela oyo ye akoteli, Manix akoteli na fenêtre, ifala. Aye liboso. Non, aye liboso, zemi déjà ekoti, deux mapasa, donc deux tromboles, la déviergeation. Karine kuta meka kutu te, Karine kuta meka nde kutu te. Karine atelemeli mpe Manix. Yo otelemela, toi tu es d'abord qui dans la famille? Toi d'abord, yo Mabolin, tu es qui? Abi ayebi famille. Ayebi ye wapi? Nga moko nano ayebi nga te, eh, eh, eh. Eh, Mati Kasongo. Kasongo Mati. Mati Kasongo. Bon. Hé, garçon, lève-toi vite. Abonne-toi chez Mati Kasongo TV. Parle-en à ta copine aussi. Vite, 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 vite chez Mati Kasongo TV, chaîne ya Nguya, Nguya, Nguya. Mati Kasongo TV. Exceptionnel à l'homme qu'on appelle Mati Kasongo, Matkas, de longue date. Quand même, tu sais. Hein? Aïe. Bonsoir, bonjour chers amis internautes, bienvenue dans votre émission de Matika Songo MP4 DJ Mona Maëlara, toujours le premier. Dans cette émission aujourd'hui, on va parler de l'actualité. L'actualité, parce que tout le monde le sait, actualité za oyo lelo eza ya kobeba na poto ya Manix Chimpuki na Rita Misambu. Pourquoi Manix abali Rita? Pourquoi Rita abali Manix? Lelo oyo ça donne les dans ezosala engombi na poto wana, na Angleterre, soki mpe na France, on ne sait pas, mais on va le savoir nous tous aujourd'hui, parce que onde noko dans nayambi noko ya Rit Misambo. Nzoka nde toyebi te kaka noko, lui il s'appelle Abiri, mais autrement dit Willy Moucheni, code mondial, aïe, la code universelle, mon vieux Yaouli Moucheni que je salue. Abiri Abi mpe akomi na ye Moucheni, hein? Ya lokwa nga nazalaka Matika Songo Kalambai, donc nakoma na nga na famille ya Mike Kalambai, comme tout le monde le sait. On va en parler aujourd'hui avec lui, on va toyeba biso nyonso. Là je dis big dédicace à Picho Pacha Sotali Konko na Norvège. Je te salue, je salue aussi Laetitia Kouya, la mère des opprimés, Esther Malonda, sans oublier bébé Kimberly, 18 cylindres, maman bébé Kimberly, 18 cylindres climatiseur. Napesi yo mbote place oza, et puis sans oublier Bijou Afua Mateso, bon séjour à Kinshasa. Napesi bino nyonso bolinganga Didi Okamo de Birmingham, velanga Meri Mbate, napesi yo mpe mbote, Michel Mbongo allemand de Bundes, mon vieux, et puis sans oublier le 9 oyo déjà Fabregas na Showbuzz, le 9 Fabregas na Showbuzz, po ye moko azoya déjà. Donc venez nombreux, bosavourer de la bonne musique, cible mise en jour, boyoka yango nyonso. Donc aprésentele bino yango, bokoyoka yango comme d'habitude. Lionel Chamala ya ba Lionel, cela veut dire que baolia, baomela, baosepela, na nsima nango baoremercie Nzambe. Tala ndenge balie moto anga nde babosani mokila, bazwi lofotika na bango. Picho Pacha sotali konko na Norvège, totalisa mokili vers Kasangulu toleka. Merci beaucoup. Je reçois déjà mon invité que je dis bonsoir, René Abiri. Voilà, bonsoir na yo Matika Songo et puis bonsoir na le big boss, le patron de leur patron, moto agumbaka tous les patrons ya mboka, agumbi bango, afini na banani tu, akotisi bango na poche, akabeleli yango René Abiri. Willy Musheni code ya mboka. Ya Willy Musheni code mondial. Aïe. Donc merci beaucoup à maman nanga Paola Schengen Kilo à Londres, moi so Nzambe azwi temps kokela pendant une année. Cornelia Dusi Givenchy ya Tembe Givenchy. Ye wana ya badusi, merci à Eloge Mu ya l'original et le véritable. Merci beaucoup na bato to bolingaka René Abiri azali awa. Donc yoyebi kaka toa na mwa mpasi na famille yango, omoni na bi te non, nakofanda bongo te, naleka mpe pa Matika Songo to parler sur l'idolâtrie oyo eza koleka la famille. Donc on doit en parler. Donc Idolâtrie ou bien makambo ozoloba na nga, nayebi yango te. Baprononce yango bongo te, eza idolâtrie. Libolatrie. Ça dépend en prononciation. Ke corrige nga peti. Idolâtrie. Idolâtrie, voilà. Ah, idolâtrie, voilà. Concernant idolâtrie, donc oza kosalema, on doit vraiment arrêter. Donc yango wana omoni René Abiri, donc je suis là. René Abiri, toloba, tokende lelo, tokende maman na viva lisolo, parce que on n'a pas quatre chemins ou deux chemins à passer. Toleka na moko oyo lelo eza kose passer. Il faut totraiter nde dossier pièce contre pièce, parce que makambo oyo nazangi kimia. Marie Misamu abimeli nga te, nazoloba no vérité. Matika Songo ya Marie, pardon, ngai na problème na yo te. Moto alie ya Marie ezanga te, moto aliaki Marie Misamu ezanga te. Natie boye, donc c'est à dire quoi? Bino koma bozoluka boinduire famille ya Marie Misamu na erreur. Lisu moko, tala, tuna no question. Lisu moko ya Marie Misamu, tokende, toloba qu'est-ce qui se passe aujourd'hui? Oyebi ke Marie Misamu atambwisi vie na ye na honnêteté, na balobaka nini? Sécurité. Te. Sincérité. Sincérité. Marie Misamu atambwisi vie na ye bongo. Marie Misamu azalaki impudique te. Nani amona mipenda Marie Misamu? Pasteur nini Marie Misamu alakisa ye mutakala na ye? Baza te. Oyo Marie Misamu alata exemple ya Vierge Marie. Moseka akutana na mobali, abotela biso mwana oyo mokili kutu eyeba te. Mobali yango soki abimelela biso par rapport à verset biblique, loka Joseph afanda na ye sui me ye moto aziemisa Marie Misamu et puis adeviergeaka ye. Mobali yango nani? Ah, na otanga nkombo na tie monsieur Sila. C'est-à-dire quoi? Riti ndenge aza wana. Lelo tokota na mpo jusqu'à maintenant non, na pose question te, oza kose déchaîner. Lelo tomoni Ruth Misambu na Manix Chimpuki bakangi lopango. Ntango place balinganaki, on n'était pas là. Bato bakutani mibale nde balobaka. Balingani nde na concert, balingani nde na concert. Concert wapi? Balingani nde na concert. Et puis kolingana moko ya obligation. Comment Manix oyo asali ezali na trois crimes: exploitation humaine. Na ndenge nini abetisisi Ruth baconcert na titre ya Marie Misamu, na nkombo ya Marie Misamu, ya batie baprix ya ba 100 $, ba 50 $, bato mpe bakotaki. Ruth abimisi mwa bason oyo asali récapitulation par rapport à déboutololage. Ozolanda oyo asalaki, bato bakoti mpe na concert, bayoki mpo baye mpo na nkombo ya Marie Misamu. Bayaki mpo na nkombo ya Manix te. Manix, qui lui connaît dans ce pays? Il est qui? Aza Manix, bayembaka ye. Constitution, il représente quoi? Naboyi libala wana. Oboya yango ndenge nini? Est ce que aza na machette? Est ce que aza na velo kinga? Est ce que aza nango? Mais aye nde mpo asenga yango, aye zela Abiri, Abiri, noko. Non, yo ozokotelela nani? Yoyebi kanda esalaka mpo na viol. Ruth aza nanu vierge. Ruth, biso Ruth azokola, aza vierge. Oyo basali, c'est le déboulonnage, c'est de déboulonnage, c'est le stylo rouge, ça restait dans les papiers, c'est pas normal. Donc Ruth, biso Ruth akoli vierge. Sikoyo Ruth, non, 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 oyo asali. Ruth wana tozoloba ata mwana mwasi, le 1, le 2, il faut akola, abota, abala, abota, azwa mobali. Oyo biso nyonso tomoni te, aza na âge nini? Aza tia na ba 25 ans, ba Oh, Ruth akobala ata na ba 60 ans, ba 80 ans. Non, pas jusque là, pas jusque là. Aza cap. Oyo nyonso ka po Ruth abali, po Ruth. Nga mpe nakobala mpe Ruth, nga mpe nakobala ye mpo kaka ndeko na nga tokosala insanité. Inceste. Hein? Inceste. Voilà, inceste, tokosala inceste. Sikoyo babiloko ndeti ya bongo, yebisa ngai, hein? Toke malembe, zela, zela, zela. Abiri, bosepeli te mpo na Manix nde to bosepeli te mpo abali? Manix aza deya na bana ebele, auti kobalisa mwana 33 ans. Donc c'est-à-dire que Libala ekipa age te. Eh non, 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 non. Manix ndenge aza déjà mokolo ya makasi par rapport ya mwana na biso mwasi Rit. Rit, elle a droit à l'éducation, elle a droit à la haute suprématie. Vous comprenez? Elle doit étudier, hein? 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 Oh, mais moi je parle et toi tu ris. Tellement minene quoi, yango. Faut tanga dictionnaire, eh? Faut tanga dictionnaire, eh? C'est trop malbora. C'est-à-dire que Rit ndenge aza, azomérite baétude, c'est-à-dire que par rapport ya Zela. Rit akokoma mpe ndenge mona Janine Mabundu Mabundu. Ebo Janine Mabundu Mabundu aleki Rit na nini? Janine Mabundu Mabundu azali mwasi ndenge mwana Rit. Pas de problème. Ben oui, Rit il faut atanga baclasse na ye et puis ce sont des peines dédommageables oyo ye asali. On appelle ça en français Jusqu'à maintenant. la subordination d'une coordination contre-éjection qui a contré le COD. Donc c'est anormal, c'est anormal. Wana bamo nyonso ozobimisa wana. C'est anormal, c'est la subordination d'une coordination COD. C'est la violagerie, c'est la violagerie. Eza ba makambo oyo faut tosolola yango na temps normal. Kaskas. Nga problème na ngai eza moko. Non, il faut, non, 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 non. Soki ozali mpe contre yango là, faut laisser, parce que ndenge eza wana, libala wana ngai nalingi yango te. Nga problème na ngai eza nini? Rit abali, oyo esengaka mwasi nyonso na vie akóma na etape wana. Sikoyo soki na comprendre, bozoboya kobala na ye, bozoboya mobali to bolingaki akende nano classe to asala nini? Nzela oyo ye akoteli, Manix akoteli na fenêtre, ifala. Aye liboso. Non, aye liboso, zemi déjà ekoti, deux mapasa, donc deux tromboles. La déviergeation, c'est la déviergeation, c'est un crime. Basalela yango ba 7 ans, 8 ans. C'est la déviergeation, c'est pas normal. Voilà, là, donc comprenez que le Que moto aza na zemi. Ojouer rôle ni oza noko to? Nga Ritso abengaka koko. Donc na kanda nyonso mpo lie mbongo enveloppe te ya Rit. Te, Manix ye osakana na biso libota, aotindaka ba 200 $ na enveloppe. Manix aza na mbongo, atie 200 $ te kama. Ah, nga mwana kobimisela oyo 200, moni mbongo na libala ozwango sikoyo. Kanda boye. Bon, bacriminel baza, tofanda. Voilà, mais Babisi bino ke Ritz azoluka libala, bayebisi bino ke Ritz atuli, bayebisi bino ke Ritz azoteka nzoto. Mais Rit faut abota parce que zela, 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 zela. Akobota la voie normale. Oui, yango basali na voie normale. Kobotela ba 60 ans. Ah, 60 ans ndeni babota so en ménopause. Eh, il faut alanda lokolo ya mama. Te, mama abotaki ntango azalaki mwa moke mpe. Te, Marie Misamba dévierge na 42 ans. Aboti Rit na combien? Na 43 ans. René Abiri bacalcule yango, osala yango bien. Tala age ya Rit, tala age ya musique carré, nani amona mipenda? Sikoyo na comprendre te, Rit aza mutu na comprendre te, botya ye na place ya mama ne pwani, parce que aza mutu normal oyo soki asambelaka normal, soki ayembaka normal. Autrement na mama na ye azalaki chrétienne. Donc vous condamnez quoi et vous voulez quoi? C'est que moi je veux l'état de droit. En quoi? L'état de droit en quoi Manix doit être en prison. Pourquoi? D'avoir violé, décapsulé, oyo tobenga yango na français, il a décapsulé la fille, la fille. Tire bouchon Tony. Ah nana, aïe, il a décapsulé la fille, il a déviergeation, il a déviergeation, il a subordination d'une coordination. Mais namoni bato ebele bazokondane, bapede batelemi, babio Manix mbali na bango, koto bakarine batelemeli, koto bachantal Bolo batelemi. Karine kuta meka kutu te, Karine kuta meka nde kutu te. Karine atelemeli mpe Manix. Yo otelemela. Toi, tu es d'abord qui dans la famille? Toi d'abord, yo Mabolin, tu es qui? Abi ayebi famille. Ayebi ye wapi? Nga moko nano ayebi nga te. Yo yebi ye wapi? Yo deja omona ndeko ya Marie Misambo azala mutu suki ekatana bongo na mutu, eh? Yo deja omona ndeko ya Marie Misambo aza, tala makolo alataka. Bozalaki na ye. Te, nabe yo deja omona ndeko oza famille ya Marie Misambo. Alata numéro 74. Ndeko ya Marie Misambo, ndeko ya Marie Misambo alata numéro 74 ta, eh, non, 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 non. Ndenge Nzambe asalela ye. Ya koloba makambo wana, donc atika na ye kutu, aluka babese na ye kote mosusu, kote tolingi makambo wana te, parce que ici là, c'est la famille. Mais Chantal Bola apa afingi bapasteur, afingi basala Nzambe. Ye Chantal Bola, c'est une païenne. Da na lote ndoto wana kati ya lifelo, aosenganga gouttelette d'eau, ozo comprendre? Chantal Bola aza na lifelo, Nzambe aoréclame mpo abima na mibali ya bato. Chantal Bola, ozo comprendre? Mosala na ye kobimaka na bamibali ya baninga na ye, bahomme marié. Na lote ye deya na lifelo. Chantal Bola na lote na kati ya lifelo, aosengaka gouttelette d'eau. Aza tala mbanga mabe, moto aluka afongola monoko, amela mabela niao. Émission esili. Te, non te, oui, yo ozokata émission na TV5, batika nga naloba. Yo ozokata nga émission po, hein? Oh oui, tunaka question. Obina tika oloba. Mais moi je parle, toi tu parles. Nazopose baquestion. C'est-à-dire quoi? Oh. Sanjeli na ngai. Arrête. Toi, tu es qui dans ce pays? Journaliste. Par rapport à quoi? Émission. Devant la Constitution, tu représentes quoi, hein? État de droit. Arrête. Émission si. Voilà, comprenez là, c'est René Abiri. Il est tellement fâché par rapport à réaction, il y a Marambo Nyonso et les cas, par rapport à Rite Misambo. Mais moi, je dirais ceci. L'avenir dépend de l'Éternel. Et puis na biso, parce que Dieu a donné et puis Nzambe apesaka pe azwaka. Lelo soki apesi Rite Manis Chimpuki, nous sommes pas là pour na ko démoraliser to ko déstabiliser couple ya bato, parce que bango mibale, place bakutanaki mpo basangana, nous on n'était pas là. Bango mibale bayokanaki, bakoma oyo lelo babima na famille. Nous ba téléspectateurs to bafans oyo totalaka na mosika to na libanda, donc nous sommes là seulement pour encourager, pour donner des conseils na makambo nyonso ezoleka. Mais soki mabe ezali nde balobi ko Manix abala, asali boye, deux femmes to nini, non, on ne sait pas ça. Lelo bafemme wana babimi parce que Manix abali Rit. Soki ezalaki mpe Rit te, mais bato wana mpe balingaki babima te. Mais botya nano na se, botika bango na mabondeli, botya bango kimia. Nzambe apambola bango, apesa bango ya ebele. On va finir cette émission. Merci à toi Lionel, merci na staff, mon staff chez Matika Songo Takeaway. Donc si vous voulez manger makambo nyonso ya bien, frites, poisson, saucisse, shawarma, donc nyonso eza chez moi, Matika Songo. Venez savourer de la bonne nourriture dans awa kolia toko masanga pe ya malili. Awa biso topesaka car le meilleur na biso. Donc sans plus tarder, Picho Pacho Sotali Konko na Norvège, napesi yo mbote. Meri Mbate, Fredi Akimbe, motema ya Kovo Akimbe, et puis bonne arrivée à Paris, Edi Akimbe, Edi Akimbe, koteli malamu na kati ya France, napesi yo mbote. Bino nyonso bolingaka ngai, sans plus tarder, on va finir cette émission. Cela veut dire que baolia, baomela, baosepela, na nsima nango baoremercie Nzambe. Tala ndenge balie moto anga nde babosala mokila, bazwi lofo etika na bango. Picho Pacha Sotali Konko na Norvège, nakotalisa mokili vers Kasangulu te. Lionel, nakotalisa mokili vers Tekewe. Lionel, kende nao. Mati Kasongo, Kasongo Mati, Mati Kasongo. Bon. Hé, garçon, lève-toi vite. Abonne-toi chez Mati Kasongo TV. Parle-en à ta copine aussi. Vite, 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 vite chez Mati Kasongo TV, chaîne ya Nguya, Nguya. Nguya. Matika Songo TV. Exceptionnel à l'homme qu'on appelle Matika Songo Matkas de longue date. Quand même tu sais. Hein? Aïe.